kubaksa nini ya kubaksa za nini na ndenge to yuko kuta circonstance old Hôpital ye ayaki kokufela eza pembeni na biso. Tango ye akufi lokola bayebi pe ke mwasi na ye azalaka pembeni wana baye kozwa biso tokei ba encadre ebembe wana na ndenge bakenda kutika ngo na morgue abelaki penza ngonga mulayi te. Mwasi ayiko yeba ke mbali asalaki fievre ko banda mokolo ya mardi. Na hôpital na mwasi bazalaki na ba 22 ba 18h. Ti ayepi ko sukisa mwasi ba bimi na banda, mwasi na mwana azungi nda ko pe mwasi po ya banda ko sala pe ya yeba fievre mwa epe ala li sa mbali ko na te. Ya mwa mwasi ayiko zonga na nda ko me yoye ko kamisa biso na. Tala ko maki na hôpital ayepi singa ba pesi les soins. Bona banda ko ka vertige na ba pema. Bazongi sela ke mai. Stephen, anniversaire moi nambalo ya 2 ans. Toko fete ango penza to lati lamba mususu ti foto lata ka ke lamba pembe. Lamba kaka ya pembe na lingi lamba mususu ta ebisi pe grand sœur nga ma Nicole. Anniversaire mbalo yo na ngina 5 sabato nyoso. Aya na anniversaire moi na to sala bomoko sala famille nga sala famille na yo. Batu nyoso baya. Il y a un problème dans mon tout. La fanta. La solo, la naba, tout le monde. Moi, je suis un peu qui s'est baissé. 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 Je suis un solo na iko abete na mata kukutana na ye aibi aibi senga asola na bashef kutimie tikete loko moko te maison te esala ta mo mboko a fomboy bona teka esati na saka ya kufana na ndako na kaka na bafani na yenyo so babanda ko linga binso bae bakaka komona na matanga binso bae bape kusunga bona matanga ne le kabie esala oyo ba ko sunga na mboko. Et la côte ya mwana a vous à la moine de bonne année le côté au pisse à ta moine. Mama, if love is crazy, love is funny. Pont de Dieu, na pessimilombo te na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pona représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté to zanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que to zo futela et puis difficulté o futela la bana Minerval pour to chute au bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune na rompengaba ndambo victoire ndambo limete et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer nan zelate. C'est difficile, y a osa nan gonga moko. C'est pour cela nous avons lancé appel na bana nyo so nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyo so baza kia sensible, pe baza na motema kosunga,
ba songa biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya munene tukanga mina université Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour nous contacter pour nous contacter pour nous détailler. Ils ont plus 243-89-72-32-229. Mon santo yo, mon isanga loboko na yo. Zamba lolo yo, azo sale, azo sale. Zamba lolo, azo sale, azo sale. Mote na ba inyonsu vuzali kulanda biso de partout, tuzali bongo na sango ya mawa oyo moko ya ba comédien na kombo ya Mbinzo atika kibiso depuis hier sangwana e beta kilokola kake na matoyi esala ki pina pasi tozali bongo na concert na ngai Niklet lelo oyo antenne A toye ensemble poto meka solo la na famille ya mobali. Donc toi, est-ce que famille on basali awa awa tozali wapi? C'est pourquoi Niket Lelo nazo présenté ma condoléance au nom ya ba chroniqueur Nyonso. Niket Lelo za makamo le bateau ya presse. Merci beaucoup Miraki Anvo. Toye awa kandongo lobi biso presse tokoki kotika te information to kango na ba réseaux sociaux to kango o alobi nde to kitaki sur terrain to yeba qu'est-ce qui s'est passé et puis il y a ki boni et puis a tiki bana to ndenge nini programme za ndenge nini nde to ye awa nde to yeba awa l'adresse ba peste ki biso eza adresse ya famille to adresse ya nani nde kaka mira lobi to présenter vraiment ba condoléances na famille artistique Mobimba et pas ipe mbinzo a leka et pas ya ba réseau et pas ya konzo na ba nde kona nyonso wa bande ko tamba na bango surtout et puis na belle famille nae donc biso presse toza de cœur na la famille biso presse 40 to lobi ke to lukaka to yeba vérité ali kamuza nini. Je pense que na gauche na ngape na extrême gauche na ngana zali na ba mama mibale mama mbote mbote papa to yeba yo zali nani e pa ya Mbinzo kana zali mwasi ya Mbinzo. Oh la la botana e mwana da bobote ni bana combien na Mbinzo boti mwana moko mwana kombo ni nani mwana kombo ni Emmanuel vraiment bon on a moni aza mupanzu kuna pesa ma micro mama aza nani aza mama nangai pesa na mama mama to présenter ba condoléances mama mama to nto ba yo zali nani nga na zali mama ya mwasi ya Mbinzo mama mwasi ya Mbinzo soko to nto to ye ba vraiment awa to zali wapi awa to sai pa nangai pona nini matangi zali awa. Et puis, pesa biso adresse ya awa. Ah, biso tozana Efo Bank. Tozana Veni Kabalo numéro 5. Mbinzo, ya zabo kilo nangai. Na mwana nanga babochi mwana moko. Libala ezali. Me mwana ba complication ya mwasi na mobali. Mwasi aze pa nangai, Mbinzo abanda lipa na ye. Me ale kaka, tozala kana ye chaque jour. Tongo to pepoko. Siko matanga eza awa to nanda kumbinzo bandai kuvanda. Matanga eze pana ngai eza place Mbinzo abandai kuvanda tepo. Hôpital ye ayaki kukufela eza pembeni na biso. Tango ye akufi lokola bayebi pe ke mwasi na ye azalaka pembeni wana baye kozwa biso tokei ba encadre ebembe wana. Na ndenge bakenda kutika ngo na morgue sika lokola bandeko na ye baza musika makambo wana nyonso eza neno awe pana biso anatanga tozela bandeko na ye famille na ye bana kinte famille na ye oyo to bengi azaa direct azana Lubumbashi sika ye ya Lubumbashi abenga ba oyo ya awa
poto sa nini to mona na bango to yeba ko so la ndenge nini to koki ko sala pona matanga en attendant de evan de pana biso awo na ifo bank mbinzo abela kito ezaki ndenge ni mama bato bazolinga ba yeba mbinzo abela ki penza ngonga mulaite moi si ayiko yeba ke mbali ya sala ki fièvre ko banda mokolo ya mardi kaba fièvre ezali au tamboli ozongi mon ba fièvre fèvre ndenge ngwana me o to mela ka mon ba soin primaire tant ayi ko mona ke na zoyu ka kaka izo si la tende jeudi akenda ki na hôpital na hôpital na moi si bazalaki na ba 22 ba 18h ti ayi pe ko suki sa moi si ba bimi na banda moi si na mwana azongi nda ko pe moi si po ya banda ko sala pe ya ye ba fièvre moi e pe ala li sa mobali ko na te yama mwasi ayi kuzonga na ndako me yoye kokamwisa biso na ba sikoyo baretenaki ye kuna na hôpital bakangaki na maladi nini baretenaki ye na hôpital po bapesa ye baswin baretenaki ye na hôpital me maladi oyo bakangelaki eyebani te eyebani te soki fishe pe ngai natikala komona pe fishe te na hôpital sikoyo ntango bayo opesa bino sango akufaki na ba erni na koyi koloba RT potan baye ko mona mbinzo na tongo akembi fika R nini yango akufa ki wana to koyi ko yeba te ka mbinzo mona ka meme ko na ye to mona ni ko bo mona ki or na ye ko na ki to mona ki ba zui ye pe ba encadrer bimbi wana ale te ba ki pe ko tiana mo mama to ni to yeba mbinzo tanga akomi na hôpital soani ba pesa ki bazungisa ki mai ma pesa ki batonga tondingin mama micro kana koma ki l'hôpital ay singa ba pesi soin pona banda ko ka vertige na ba pema bazo ki sela ki mai bazo sela ki mai na so etikali mai o ya ko ki ko lala po bazo ki sela la tourner ba meka ki attention habité ba meki na attention tena solo lina mukanga na isa isa vanga na songi na ndako boso ba treti bo treti kaka ndenge boko yokana na ingapi na songa bien te tena songa kibe na ndako na la tongo ba yoko yebisa nga bi akufi dans l'hôpital wana batala ki tension te bazongi se kamba mo mai batala tension te elo mote bazongi se mai ta moni mai wane kuko sala e pasi bendi tonga ye moko alongole ho na nsoto naye ayokufana na kiti da ye mo mta milongola ki tonga parce que comme ko sala ye bien te bana ko sala ye bien te abendi ayokufana na kiti kufana na fana ki wala akufisi place wala ba bakaisa ilokola ya lali alali na tongo ba kula muse ba yoko kuta muta kufi tango ba pesi bino sango ke comédien akufi o aza mobali na ombinzo tango bino bokoma ki na tongo botuna ki fishi oboyo bakoma kite nde mama itolo botuna ki fishi te ou bien ba pesa mino papier nini totuna ki fishi te basala ki kaka oya dese o muta kufi oya kufa ki no pita na bango pona bakende ko tena mo acte de décès po ba kote sa mutu na mok kaka yango ara basala ki babenga na pesa kaka identite na ye nde bakenda ki na mutu mais tant que tu me cas que tu na tu sais ma recherche tu qui kimbinzo a kufa ki na position ya boy ya kufanda tant balali c'est le boko ezala ki bo donc hôpital bazou ça ki le boko te azaka na position ya boy babongi si ete ma le boko musu ezala ki na kati ya poche pote o ete ezala ki boy musu ezala na poche na nde bazo longola trao ba finika ki wana na mona ki le boko musu ezala ka na kati ya poche na basi babongisa kiete babongisa kiete batika ki kaka bomo baki kolungole na kiti ane zaki vere soki ba 6h ta bamoni bato bakumi koya nde balungole na kiti balalise na mbetu donc na hôpital wana bino yokuta mutu na mbetu na loboko na poshi loboko moko boya balalise bo balalise ka genre d'hôpital mais sikoyo bozaki ka bana basi to ba bibali pe bazalaki bozaki ka bio tozaki ka bana basi tozaki na bana basi lakini na mobali te siko bache na morgue nini na minito bache na moka mama Olive na nsele bana kikoli
na kikolo la zala mort wana donc na minute oyo ba téléspectateur to pe ba fan ya Mbinzo na bato nyonso o Mbinzo na ko kende ndi artiste bazala ramo matolo mo ba pivote na ye bwa kaka do ba ye ba ke matanga ezano awa parce que famille na ye na ne monanité mais bazala ba contact na bino bazana adresse nyonso mais jusque là na ba se pointé té ba ta mutu moko ne na monani ne mti. Si ce qui est sali que un mois, mon anité, bien sûr, vous savez. Bon, ce qui est mon anité, tout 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 ce qui est mon anité, ya mwasi ya Mbinzo hiyo ndo bandeko ya Mbappe bukilo na yua bandeko ya awa de fwa siko yo onzimi gara wana lukula azaleki mubali ya mwana na yo na minute oyo lukula ya azaleko vanda ye mwoku kuna bakumi ya matanga kuna te mutazate ulubie zala awa siko ufami na ye lukula nani mwona ni te soki wekumi en mwa bazo mwona na te yo mama antaki mama ya za mwana decision na yuko za nini azali mwana kaka ndenge na bota ki mwasi ndenge pe na boti ye mobali seki ba famille na ye ba mona ni te toko beta ka ba porte bisika nyoso muto akoki kosunga o ya moni ki Mbinzo alekana ki epa na ye o ya yebiki ya mona ka ye akoki kokanisa ye toko ye bandenge nini bakoki kokunda po muto akoki kofana na kati ya moko libela libela te akokunda makaka ya mwana to zali kosenga kaka famille e monana po to luka ndenge ni tokoyi kokunda epe bande kopé ata famille e monani bande kopé batia ka seku po Mbinzo pe atiki pe mwa loba mama Mbinzo atiki mwana moko Mbinzo atiki mwana moko na vi na ye pe mwana kaka ye wana pe moko ah botaka na on té avant mais artiste et comédien yo kaki mo be ko ba lobi Mbinzo bazai ko vana lupang na bon mo bo kuna na na limba salongo apo ba ka ko té ka ngo ya e ko somba koto siko bande ko na wana oyo bazaka na ye na limba salongo bo sapi na ba contact na bango té bon bande ko bazaki na bango na salongo lokula ndingi lobi ezaki ko panga papa papa té ki ba kaboli bana nyoso montra montu na coin na ye ati ko se trouver na ndingi na ye ya mwana pe Mbinzo pe ayaki pe me bazana kinte bandeko wango bandeko wana bazana kishasa te o baza moko moko ngo bazana kishasa ko biana ba famille ezali mwa famille ya kuna ba famille large mais oyo bazana ye propre ndo yo tozana ye na contact na Lubumbashi ye te tozo solo na ye banda lobi te ata lelo na tongo pe tozo solo na ye metala muntu na musika maloba kaka tokosa mais c'est où la lobby na zo benga pe bandeko na kishasa ba bakoya bakoya mokola ngo bakoya nini ngonga ngo pe bakoya pe nini po pe so to zo vela kaka te bango bakomona na soki bamona ni te leta azali bandeko pe bazali bakomedia ngo bazali mais bakomedia ngo bazo ya deja awa tango bayoka ki sango est ce que bakomedia ni si baye awa balekana ki lobby balekana ki lobby lokola nga na yibi na nga bango te mais ezangaki mibale to pe misato balekanaki te o bayaki kaka totali basololi mpe bakei toyebi tozosangisa toyebi tokosala bwe toyebi ekozala bwe balekanaki me nga nayebaki na nga bango te talaka alobi kuka panike ezalaki moyen ya kolandela mpenza na bozindo mpenza te topesa nano mama mikro mama Mbinzo toyebaki azalaki na groupe ya barezo azalaki na groupe ya konzo yo mwasi na ye na minute oti akufaki akufi na groupe ya nani bola minute onda kufi asala la groupe T asala groupe T ata mokote asaka kabongo afandi na ye depuis ka longo pa ba riso pa konzo wala afandi na yabi abana ko continue disuste a continue sma kambate ya pretende afanda kila ndako mais abane ba to bazai ko mona ya zo jouer c'est que wana ndo jouer ba nzonzi abana ko jouer ka ba nzonzi mais asala ki tele ko sala groupe ya yemote ina ndako abasalaki group na yemoko group na yemoko isalaki me ba 3 mois akukaki lisusu te yaki kukufa group wana batu ba oyo apesa ki ba jere mbongo bakima kina mbongo mbongo isalaki lisusu te nde yaki kukata makambo a group wana
akomika kam soki abengi akeyi ko jouer azongi tam soma na sensation aleki kaka bongo groupe penta fix let nde ya kufi isate bonga na moni merci ko ba president na ya kala président ba réseau to na mbinzo banda sango et to yo kaki ya kufi ese si ba bengi yo to yo ki ataba si ba ye pe deja wa président mon côté na kuvuka ya bagizo na mona eka gube kupe mukayaki onga na yebi ayaki wana kaka ici bagizo yemoko akomnete ata konsope amonete na kwa konzo na mona ki bakanza bakanza yaki lobi ya jouera pas konzo ya jouera pas konzo ayaki lobi onga na mona ibango wana est-ce que mobali na yo mbinzo azaki na moninga moko bazai kutambula na ye kulia na ye partout oyo yebaki atabana omone na moninga te azalai kaka ye moko soki abimi kaka na bimi na keboy aye kusola tika omone te camarade boy na boyete camarade azalai ya te ya ta pe rien o azalai kaka mama ya te ya te pe na bana omone atako mifandela ka ye moko ye moko Ok, bon, si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que atiki avez dit que vous avez dit que vous avez dit to peut-être avez dit place moko boyo dit que lelo yo dit que vous avez wana que yo avez dit que vous avez ke que se retrouver te atiki te loko moko te maison te esalata mo mboko a fo boy pona teka esati na saka ya kufana na ndako tsubuzai ko vivre ndenge nini pona yazo misoro pona bo vie pona bike asaki na kupa théâtre te asaki pe ko sala te ke o na pa mutu moko boya sala buzo vivre ndenge nini to bana ko vivre ka isaka ba connaissance onde esika o ya soanya deja liboso soki akeyi Bessie, a metti la matolo. Matolo, aye, detole, desalaki bongo, sous esalaki te. Ok, combo na onani mama. Combo na ma Stephen. Pardon? Stephen. Stephen. Bousali mbula boni na mobali na. Kana biso dosali. Dosali na 4 ans déjà. Ok. 4 ans ganaye. 4 ans mbou na nda pou moko. 4 ans wana bozaki ndako moko to 4 ans na ye pa na ye yo pa mama 4 ans na tala ndako moko aki ndako moko ngala to banana ye banana salon bana bango ah depuis salon o ozala pe ovanda kuna do famina ye ba ye bio famina ye ba ye kai to bando fana nae ti makamu nyosa to ya ndako kuna isale maki kama ona salaki mboko pe na vide to yaki boye na ye to yaki kusomba kota bibi wana mama na oya zara deja awa mama banda ko aitale na voyage mama banda ko ken nzela mai kusomba biloko me awa deja yaki le pamu na bila deja awa deja zaki pa na biso Siko yo ba ndenge mi halobi bozaye ko vivre de ni to bike ba artiste mingi ba vivre na mona matolo ya ko bima na epe bo ya ile pe mer mo 100 mo 50 matolo ka ni ka nzamba opesi la ndenge a pambolila na ba pire vie o ya mbindo po ya bi bito ze ka mikolo na vie na ngamo boy ya colonel mikolo na na mutu na ngamo boy siki wapi ba est-ce que okoye bata ba tuana te pona koye bata kokuta na bango par rapport ya situation deza onga na yebi kaka honorable oyo nde azwa ki charge oya kotsa ki mbizo na mok honorable nan papi tambo honorable kanga nde le kombo na ye pensa te honorable moko ye mta chaki na mok Ah, alinga postilé. Ah, ok. Nana kumu honorable. Ya école na ye. Ya école wana o laki o papi wana za ki na monte mira. Je sais pas, je sais pas. Ya école mo za ngambo ya nini? Ye fo bank awa. Ah. Ye ne mutaswa ki charge au côté na morgue. Mais na ba tuka ki na ba mission mo sutu zo na ba réseaux sociaux.
que asala kipe muninga ya bafumu bachef kutimie yo mo sinego ko ye bapoto ki keno asala ki muninga bachef kutimie batinyo so bazolo baloba yango parce que il faut yonde o bisabiso batuso ba biki no asala ki muninga ya bafumu kota sele kuna asala ki muninga bafumu kota mana bachef kutimie et ça vrai ou comment. Contenir ça dit 6 mois. Papa, il y a mis ça dans ma ça va me dire que la mec la photo. Place, il y a série, il y a quoi de et ça, il y a José Baïla. Si mes services. Bon, la ma solo, la époque, la bête, la mata, beaucoup de la naïe. Aïe, aïe, c'est la solo, la bâche, beaucoup de mien. La c'est la canal, comme à quoi, au bas, à côté, à ni ma loukoukouna, à solo, la na bango. À travers kana bango wende ka connaissance kaka bika hiba na bango la connaissance kaka asulula na bango colonie kana hiba oyo na district kande akola kotoyo nda asulula na ba colonie lo bazana district si ba colonie ope na hiba na kombu na bango ti me ya koli kotoyo me kana oyisa biso bozaki na limba salo mba bongo yi kotoyo wabi wata koto ba yebie akola kotoyo abotama koto tweza ndeni koto nda yaki kuya ayaki asa ayaki neko vifwa koto abotama kuna la salo koto nda yaki kakuya ataki mwala mubali kaka yaki koto pona haba na kuru kafina ya ya hondi koto ayiba na mingi ya hondi pa prefera ki akufana ni koto yo ya prefera ki akufana koto ipo na sini na hibi deja ba milia koto yo hibi pe bato yo batika ba mapango ya bie tina preferi na ya kufanda koto yo siko bandeko nyonso o ba hiba kimbizo ba fan na ye ba pure vie na ye ba president ya ba teatre yo antake mwasi na ye okolo ba nabango nini po bazo talo na miko bazo talo na kamera na usenga kaka na ba fan na ye nyonso ba wanda kolinga binso baye bakaka komona na matanga mbinso baye bape kosunga pona matanga nele kabye ezala oyo bangu kosunga na mboko ezala koto ya mwana abosala mwana te pona zane eloko ta opesa ta mwana te basunga mwana na ngai pona fana na mwana pie bapapa oyo ya banaye kobwaka ezala bamama
Nkolo oyo mobali na yo binzo be 2 jours be 3 jours avant to le même jour oyo bokutana ki na ye pa ki na hôpital minza lo baki na oni lozo kanzo bia tem zo mobali na nga maloba za ko banga petit article nga maloba te azo tikanga bika kamati taye azana fia voana aibsi nga bika ka Stephen, anniversaire moi nambalo ya 10 ans. Donc on fête ango penza to lati lamba mususu ti foto lata ka kilamba pembe. Ilamba kaka ya pembe na lingi lamba mususu ta ebisi be grand tena nga mani ko. Anniversaire mbalo yo na ngina 5 sabatu nyoso. Aya na anniversaire moi na to sala bomoko, sala famille nga, sala famille na yo. Batu nyoso baya. Il y a un problème dans mon tout. Na fanta. Na solo na na tout so pona. Moi na to ko ki sa desa. Anniversaire aux enfants. Et ça na jier les fêtes. Ni moi na ko sa desa. Ta yo ko fanda pa e bi singa bi. C'était vision na yo ki bi me crédit au même nga l'église. Tout ke na l'église. Na ke to ko sambe na na se binga pe no ka bi te jour na yo ka bi. Tokokende église te paye me crédit wana santé sakaka bien te ici na na sur na force te ya okende église na yo to tete me crédit prochain tokokende église na posa na kende église na sambira yango maloba ya ipse ki nga yango wana oh Jesus toute la grande sœur il y a madame il y a Bizo on a battu moi le cam moi le papa maman se brouille ta brouille battu ça parce que Bizo beaucoup mais le quoi famille puis il y a Bizo beaucoup battu ça nini il y a beaucoup battu ces années les nandengue tu es beaucoup ta circonstance oh Parce que tosi lisa bambaka mba mbinzo ele kana kimia toke kundai nangana bakisa pelo musundo tunaki a le même jour ya anniversaire wana to vandi nai a aye ya bisinga bima Nicole anniversaire Emmanuel ya Touro ngabie obandisu makambo ba anniversaire obandi ya ne passé ezaki ka boya Emmanuel toke fete to se retrouver na la grâce to liete ye pa bisinga bi a Emmanuel ya Touro yo vraiment to lia ngabie obongi bolia ningabi to lia soso ngabi nga fona lamba soso toke na una la grâce ya bisinga bi tema Nicole la grâce en wezani baro ezana na prince awa ndesiko aye bisinga bi te oko lamba ndo lingo lamba basoso mais anniversaire za ko to musute to fete ngo awa to ko fete awa e bo la ta pembe makam nyoso e koleka awa do pona nga vo mai lo na simba ke za ngo se sir alobaki ba makambali wana ye musute ye baki te azo kende e matanga pe ko zala awa bo la ta pembe do e lo ko nga ko kai na on a retenu vraiment pour ma camnaie isa yangwana mais na osenga kana bata mtema malamu ba mama Olive ba ya tana kamera mama Olive mama Denise aleka
Bayana Kumona Matanga Oyo Honorable Ogika Longipe. Honorable Ogika Longi Yaka, Tozana Veni Kabalo, numéro 5, Naifu Bank. Donc Matanga, Izana Batu Yambinzo Bazomona, Tebisu Susina Biso Batambinzo Bamona. Mais Bazomona na Tebundeni, Bisu Tovandisi Matanga, Ok Matanga, Oyo Fali pa Ezala. Bison de photo Bangona Famina Bango. Donc Bandam Takufa Lobi, Tibu, Ngamu Tunakitia Bembe. Wana na mok na mtu azo postile wana mtu azo akisharge wana do ba mikanda makam nyoso eze pa na ngai do tozo zela baya to bimisa mtu na bango to kekunda po sango pese panzana kina ba internet nyoso bat ba yipi oui kune za mbongo do za mbongo apata lobby mbongo to futa ki wana ezo sila lundi to banda so ba mbongo musuti vendredi ndenge ivana na mok ya samedi to zi so ba séance muso mbongo do eza mbongo bele bomona na Boku dande kuna bino na kimia, bisu peto tika na kimia, onga na kukao luba, isa ya mbwana. Merci beaucoup. Merci koyo. Bato bako zwa tan ya kuya awate. Bako benga na nimero nini, neske madame azana nimero telephone. Na azo na umona pa zolo bana sefo luba bato ba yoro apena nimero na uyo kupesa. Bato bazo landa libanda mboka, bandai pe kubwaka bata ba Brazzaville mingi, kwa mera na okata braza. Mera na zokata braza. Bah tu n'as pas besoin qu'on a certainement à zapper n'abat fan n'ait et belé na Brazzaville au pays baso landa peut-être baso il va te localiser copier sa numéro moko oyo bah koyo ko bengi la baso a moi si naie oh atika lina moi na place matang ezali et comme ça bah iba c'est comme si moi c'est un matin que j'allais là numéro naie na moi n'apparaît naie na sur na mai Ninga lobi rapa ndene na maya azana problem moko ya appareil metil ki soko linko zwa ye bako pesa ta numero yaka pesa numero wana vemesali pasi mutu na kolela tanga numero yo parce que izandi ya yo 082 17 57 292 dans tout tout lobi zali ke Yali ke ya na bandeli s'il vous plaît. Ezali plus 243 82 17 57 592. Donc na bandeli plus 243 82 17 57 592. Na batumusu su o akolbake 592. Donc voilà. Oyo batwako batongo benga obenga ozo ba information to peut-être mutunzusu asana posa aya na famille ya mwasi to esika matanga oyo bazali kolela artiste comédien binzo esika senko ya yango mama isengeli pesa na mama na micro mama pesa pena adresse na ba référence pour mta okite la a côté anzela nini pour akoma ti côté ya centre ville ouais vous vite transport na yo oyo kende neti kinkole tango komi na vite transport wana ba kiti sio na arrêt et faux banque arrêt mususu te arrêt kaka et faux banque au tourni wana côté nini saint angel ezali tango ba la ki sio direction ya saint angel place wa mito et telemaka au tali ya mokaka tout droit aux olanda côté saint angel ezali au sali 1, 2, 3e direction, 5e direction, au tourni avenue Kabalo. Les amis, c'est quand ils sont au commun avenue, on a coupé comme on a pu couper aux hommes la place au Kitelagi. Au tourni avenue Kabalo numéro 5. On a dit au moni biso place Tovandi. On est là-bas. Ceux qui peuvent au Wujipe côté Kuna ya Nini, au Wujipe transport, na yezo kende centre ville, au Kitape kaka na arrêt et faux banque. Batiki yo na ngambu wana sika okati singambu wana soko uti kote ya maluku kusa mikro mama soko uti kote ya maluku bako kitsa yo na ngambu ale okati si lisusu prince oye kote otuni wapi direction ezo kende saint angel bako lakisa yo olandi direction wana na olekisi 3e 4e 5e avenue telemanen wana tuna avenue kabalo soki tozana 5e te tozana 6e avenue Ndebu tuzana numéro 5 avenue Kabalo numéro 5 arrêt et faux banque na commune na commune na commune en sele
mana monito kumu kutika bino bozali kamba kubakisa poto tika bino ikambo penza ya kubakisa o ezali penza ya mutu ya ezali kaka bandeko bamona mbinzo bamona ndebi sote bamona ndenge nini babandai kuvanda na mbinzo ndenge nini mbinzo abandai kusala kati na bango bayo kasusi wana ya kumona mbinzo bakanisa ndenge nini tokoki kukunda mbinzo pe bakanisa ndenge nini lokwa mbinzo atiki bebe na ye bebe wana lelo azane nuna dezante akokokisa dezan na ye na Juliette bebe wana aya kokoma mtu ye moko a se retrouver e kusala ndenge nini ya mwana za kusenga bandeko oyo ba mona kambizo alekana ki liboso na bango tompe ya kosala bango eloko moko esepeli saki bango ba mona bebe wana pe baye bandiki ni tokoyi kokunda mbizo ba mama na biso oyo nyonso tokoyi kotanga te boza ebele ba papa oyo balekana ki mbizo alekana ki epana bino boza pe ebele tokoyi kotanga te boye bandiki ni bokoyi kokanisa mbizo boza laki na epembe lokola artiste ya bino. Merci en tout cas bande ko boitu ko landa na bokebi lolenge nini mwasi ya mbinzo lobi pe mama bokilo ya mbinzo lobi pona kozongela zumwa moke ezali ke tozali awa matanga ya mbinzo ezali pour le moment et pas ba bokilo na ye et pas bokilo na ye nde misika oyo tozali toyaki pona to meka to tuna wa mituna mbinzo akufaki na nini leko sali pasi zalikaki lolenge ya hopital oyo mbinzo akufelaki lolenge baswanyaki epe lolenge ba traité en tout cas bino mbuti koyoka biso mwa to lobiavima izalite ndenge ba mumba lobi izali un peu compliqué voilà merci mingi na ba bolandi biso bato ya motema malamu oyo ba yeba kosunga esika pena kosunga yango yo bosunga libota oyo bato ba mesalaki na ba na comédien mbinzo bato ba yebi ke ba comédien basala ka musala munene na bomo ya bato en tout cas bosunga pona ndeko oyo vraiment akunda masinote et kozalama passe et puis surtout ba ex-président na ye lokola ba réseau lokola konzo en tout cas isengeli ba bomonana parce que pour le moment ezo senga bino bokanisa ta bo rendre ta hommage boyi tuza bato ba promesse la mais bo rendre dernier hommage et kozala malamu mingi parce que bino de bozali bato oyo bozalaki na eboliaka bomelaka ensemble en tout cas merci na ba bolanda ki biso biso na bino tokutani balasima pona koza toujours ba information lulenge nini matanga ya mbinzo ezali ko tambola merci. Pananga, moni sanga loboko na yo. Naipa na yo, mo santo yo, moni sanga loboko na yo. Zamba lolo yo, azo sale, zamba lolo yo, azo sale. Azo sale ya naipa na yo apananga moni sanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo moni sanga loboko na azo sale, zama kaba sangolwe. Azo sale, azo sale. Sale langa Yesu, Yesu. Oh, sale langa Yesu, Yesu. Alléluia. Y
Yesu azana pomoi. Kumba mana Jesus. Kumba mana. Chirubu. Yesu na mingi na tatola Yesu. Papa na mingi na temunye samano na ye. Kapena tato na bonsa mena yo Yesu abato. Yo kabo senga nanga zamba kabasa ye. Yo kashi jenanga ye zamba nanga ye. Na ye na papa sinanga ibo sabo zambe na yo. Na ye na kosanga nanga ibo sabo zambe na yo. Salelanga Yesu, Yesu. Salelanga Yesu, Yesu. Salelanga Yesu, Yesu. Salelanga Yesu, Yesu. Kunelanga Yesu, Kunelanga Yesu. Kunelanga Yesu, Yesu. Kunelanga Yesu, Yesu. Kunelanga Yesu. Yes, I'm so
Nali ko beta mololo misika ezaliyo. Beta mololo, wabba fils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Oso bouge, oso bouge. Robina kawa pied, kona pangola yo ingénieur qui. On est ensemble. Naye se longo to zo mata. To zo mata. To zo mata. Ma beye ensemble za oua piso ki zama zo pangola yo. Dingana, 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 dingana. Loba kele kele. Salamou, salamou, salamou. Syndicat, syndicat. Que Dieu vous bénisse. Samba Pambo Labino. Alléluia.